balandi ya emission Tolobela Mboka Congo, napesi bino mbote esika nyonso ezwami bino, mpe tika ete kimia ya Nzambe Tata eyingela o mabota ma bino. Tofungola basango na ba principaux titres. Bandeko balandi, lelo tozali kolobela makila ya bayi mboka Congo na telefone portable, mpe lelo tokolobela lisusu bozoba ya bayi politiki na ngambo ya mouvance, nini ezali koleka na kati na bango. Mpe bokolanda mpenza Ocean de la Presse azalaki bongo na eklezia mpona nini kokende kosenga na Nzambe Tata, kotuna ye mituna, koloba ti kino ngonga nini bamoni ya Rwanda bakokite République démocratique du Congo. Na yango, bandeko balandi, yambo tokota mpenza na bolayi bwa sango, botala lolenge kani Ocean de la Presse azalaki bongo na eklezia catholique Saint Augustin komilela komilela na Nzambe Tata mpe kotunaka ye mituna boni boni bamwanya ya Rwanda bakotika ekolo Congo. Toleka nano na eklezia, bongo tokozonga na bolayi bwa basango. Et le Fils de Dieu. Nous commençons notre liturgie eucharistique au Kombo ya Tata mpe ya Mwana mpe Elimo Santu. Mokonzi azala bino. C'est celui de Saint Matthieu au chapitre 9, les huit premiers versets. Je disais, nous sommes venus en hommes et en femmes de foi, pleurer notre frère de Paluku. Nzambe akosambe. Mpo ya bakambi ba Eklezia, basalela Nzambe na motema moko mpe bakamba bakristu banso nzela ya libiki. Mpo ya bandeko ba biso bawei, mingi mpenza ndeko wa biso Defao Paluku, Mokonzi Kristu abimisa ye o miso ma Tata wa ye, akamba ye o ndako ya lobiko. Tosambela. Yo Defao Paluku azalaki na biso o molongoli o nse ye lelo obengi ye epai ya yo na batisima waki liwa lya Yesu, bongo asekwa mpe nsekwa ya mwana wa yo. Okanisa mpe bandeko ba biso bawei bazalaki na elikya ya kosekwa. Okanisa baye banso batiki nse eye, oyamba bango mboka yo, bamona elingi ya yo. Mokonzi, okanisa bango banso. Tokobondela yo oyokela biso banso mawa, oyamba biso o bomoi bwa seko, elongo na Ngondo Mosantu Maria Moboti wa Nzambe, Santu Yozefu molongani wa ye apusi bopeto, elongo na bapostolu mpe na basantu ba yo banso, Santu Augustin mobateli ya paroisse ya biso, Ba esengo Anuarite na Bakanza banso bazalaka bandeko ba yo awa o nse, bongo tokumisa mpe tokembela yo na Yezu Kristu, Mwana wa yo wa bolingo. Bandeko bolandi mpenza Ocean de la Presse na eklezia, pamba te akendaki kotunaka Nzambe wa ye mituna mpo na nini bamwana Rwanda bakowumela, mpo ete tozalaki kosambela mpo na ndeko wa biso Paluku. Bandeko balandi, tokoloba mpenza lelo mwa moke, tosembola ndenge nalobaka, to analyser ensemble, mpo ete oyo ezali émission na bino ya éveil ya conscience mpe éveil patriotique. Bandeko, tokoki kotika te, soki tobeleli te, nani akobela mpo na biso? Enoke Ngila, bokulaka losako. Isako Nkoy Kilame plus 49. Nzako mbafolangi itungia papa ye mazinga olaka na nkema ofakombolo. Bandeko, telefone portable makilo ya biso ezali na kati ya yo na ngai bisika nyonso peuple congolais ozali bolanda ngai na bokebi to analyse likambo tozali kokufela nini mpo basala portable matière mango bazali na république démocratique du congo oyo tobengi nkombo coltan biloko biyike ozali komona batye basime bilembo basinga nyonso eyali makila na ngai na yo nde ezali kosala eloko oyo bayei na este na biso bandeko na sud kivu na nord kivu balebele bakoti te bamendele bakoti bandeko ba ngai kobomaka biso koviolaka biso bakrane ba biso kopasola na ntina nini bazwa kolta ya biso bandeko kolta ezali bobele na bikolo mibale epai ya ngambo na bango kuna ya bamendele eyali mpenza makasi te lokola kolta wa biso awa na république démocratique du congo kasi bandeko ba ngai Soki mpenza oyebi ntina etumba oyo ozali kobunda te, ngai Ocean naye kolimbolela yo malembe malembe, mama Jawa salamaleko, mpo ete ngai na yo tomibomama lisusu te, mpo ete ngai na yo tolukaluka te, totala lolenge bolobaka na lokota ya lifalanse ba divergence te, kasi otala lolenge nini ngai na yo bazali koboma biso mpo na biloko bya biso moko. Eyali biloko toke koluka na mboka ya bapaya te. Ezali eloko oyo yo oke kosenga te, kasi ezali kobotama na mabele mwa yo na Republique democratique du Congo. Yango ndeko, soki ozali koyeba te, tongo midi pokwa, bitumba la este wa biso ezalaka mpo ete kuna nde motema ya Republique democratique du Congo, kuna nde bisika mayele ya ngai na yo ezali. Kasi nini tokoki kosala mpo tosilisa etumba wana, ndeko na ngai? Nini tokoki kosala ngai na yo mpo ete este wa biso bazwa kimia mine wa biso bisika oyo minere ya biso mivandi bwe tozwa kimia bandeko tosolola ngai na yo mwasi akei kosala ndumba mpo azwa bobele telefone portable yo okati ngai loboko marche courte marche longue mpo obotola ngai android wa ngai basoda mpe baye kuna wayo bakokola android babomi ngai na yo android wana esalami na makila na ngai na yo kasi yo obomi ngai lisusu boni tala bamindele bapilote ba bango bazali kopesa bango na course moko mpo akende kotokola bango minere bapesi 2000 dollars 2000 euros 2000 euros plutôt na course moko kasi soki asaleli bango course batano zomi akozwa misolo boni kasi yo na ngai bisika nyonso peuple congolais avandi tomituna na malamu tozali kofutama lolenge nini misala mya biso mizali kotambola makambo mabe mabe kasi mpo na nini tobunda te ndeko na ngai tokovandela bolema ti kino ngonga nini soki telefone portable ezali te ngai na yo tokoyokana te lokola ngai na enoke ngila tokobenga lolenge nini na Etats-Unis d'Amérique na Kinshasa Anita Babe Ifoku yo moto na Belgique tokobenga lolenge nini Jolie Kiyedi oali kuna na Canada eh Nadine na ngai ma belle na Toronto tokobenga lolenge nini lipasa na ngai Ino ya CNT Live tokobenga lolenge nini ozala Canada ebongo ba programme Angola la reine Queen na mokitani Florence Matondo Bido tokoyokana te kasi eloko ezali koyokisa ngai na yo bokulaka ye noki eyali nde makila na ngai na yo yango nde toali kobengana alo alo kabuya soki ali te cordo ya biso l'homme puissant tokobenga nini alo alo montere ya biso mobali ya pembe mobali kitoko asokolaka na miliki tobombi ye po aza bebe mpenza tobatela ye tokobengana alo alo kasi ngai na yo sikoyo tokoki kobunda te mpo topekisa bamwani ya Luanda topekisa baétranger nyonso bazali kokota kokanga biso lisusu na boumbu na kobomaka bana na biso na kobomaka bacerveau ya biso na kokataka biso koviolaka biso kaka mpo bazwa coltan wa biso bandeko ba ngai bake kosalela yango portable les sang des congolais dans nos téléphones portables notre sang nde esali portable wana mpo baye kosomba yango na mbongo te kasi bazwi bapolitize yango bakomisi yango politiki mpe bakangi lisusu ekonomi ya biso na esika biso moko toteka yango mpo ete tozwaka misolo mwa bushe wana ya moke soki balambi yango batamize yango 10 dollar mwana kopo wana ya linzanza ya tomato ekotonda mpe te sikoyo soki biso moko bayi mboka tozali koteka yango. Yebisanga ekonomi ya mboka ekokoma lolenge nini? Yebisanga bayi mboka Congo tokoleka mendele te? Badesider oyo bazali koya kodeside mpo na biso tokoleka bango te. Ndeko na ngai, longwa na mpongi, longwa na kolala, longwa na bolema mwana Kongo, yoka mawa ya makila mayo na telefone portable oyo moko oza komisalela. Mituna lelo, mpo na nini okofinga ndeko na yo? Mpo na nini okokana ndeko na yo? Mpo na nini olingi te tosimba loboko na loboko? Yo ozali kotala kaka lokola yo ole monteke, mama monteke wana ozali kolia moke kaka na kolto bazali kozwa. Kasi tala lelo théâtre ekei kosalama. Baachi mbala boni bandeko na nga akomi na FCC, mbala boni akomi na UDPS. Tala bojoba, ntango ye azali kolonga kokende na UDPS, kuna Félix azali kokana konome Kabila mokonzi ya Este ndenge bayokanaki. Mobembo moye ezali bobele Rwanda, Burundi. Kuna oyebi eloko nini bazali kokosala? Bayebisi ye tya Kabila mokonzi ya Este. Tala lolenge toye kokabwana, tala lolenge toteki Este. Bamai mai botika te. Colonel wa biso telema, beta mbela na biso bandeko mosusu, kotala bango te elibe toko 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 toko, yo panza bango, boma bango mpo lisano ya Tshilombo ekoma te. Bandeko bolandanga na bokebi, bomoni ba manœuvre wana. Kabila kosimba lisusu Sénat te, Kabila akozwa Sénat te, Kabila aza tala ntina te. Félix alobi tokabwana ye mpo bokonzi ya banga bowumela, napese kaka Este. Tala tala ndenge Félix akei na Este kotekela Kanambe, alobi Kanambe zwa zwa mpo bino bopesinga bokonzi, kasi Este kende, Este kende bandeko. Kasi tokotikala nini? Toboyi te atala bamwanda bapetrole ezali banini ezali mpo ebale wa biso, ekolo ya biso Kongo eyali nde nzete ya mbila bakokata ekobota. Kasi ya solo totekaka, totekaka. Soki bokei na mwanda botali malamu, atako Mobutu mpo azwa kaka be osea wana lokola ayebaki ntina nango ete koya kosala makambo minene. Kasi ndeko langa, Kabinda mpe yaka ya biso, soki tobi tolandela te Kabinda wana mpenza yaka ya Kongo. Mwanda bango bakozwa, me Kabinda yaka ya Kongo te. Bandeko, tokota makolo, tozali kokota makolo biso kwakwakwakwa Kabinda bwe pétrole etonda kuna, carburant n'en parlons même pas. Bandeko, bongo richesse immense oyo Nzambe apesa biso, biso totika yango. Yango nalobi tosimba loboko na loboko, tobengana Félix, tobengana Kabila, tobengana babaci, bato wana nyonso baassassin de la République démocratique du Congo, bagangister, bachina Rambo, tobengana bango mpo bango bakende, Congo ebika. Ah, chemin Ngala Mulome, bon rétablissement. Bato ya mayele bazingi océan de la presse baza kosalaka barecherche. Pape Dieu, directeur ya recherche mpe stratégique, mpo na kokende kotingola makambo océan azali koyebisa bino. Bandeko na ngai, bosabone encore une fois massivement na Océan du Congo, pamba te bandeko bokozala desi te. Information ya kafu kafu oyo bino nyonso bakulaka, oyo bino nyonso bampangi ya munu, bana mvuluzi, ingeta ingeta ingeta, bamale bokozalaka desi te, pamba te tozali koyebisa bino makambo. To réfléchir ensemble, to réfléchir ensemble. Mpo na nini ngai nao tozali kolala pongi ya liloto? Bandoto na biso ekose réaliser te. Tokokosela Nzambe tata makambo mpo ete yo olingi kobunda te, yo olingi kaka kotala esika okei. Notre père, notre père, notre père apesi yo mbongo bumbumwa, yo ovandi nye. Ndeko na ngai, tikilo mokolo nini okozala moto na bolema? Émission na yo yango oyo ekolongolola bolema, ekoconscientiser yo. Bamama bolamuka, bamama bolamuka bisika nyonso bamama bozali. Longonya na bino mama Séraphine, longonya famille Luka mobimba, longonya mama Julie, longonya mama Vava, longonya na bamama tout. Botelema bamama pasteur na États-Unis d'Amérique, botelema bala rose na nga, botelema bino tout bamale océan de la presse, botelema te. Petite sœur propre Masola Fournier, botelema bamama ya dei, mama Ajawa asala maleko, bamama na nga bablandine peti bisika nyonso bozali, bamama Titi, bana nyonso bisika bozali na tous les 4 districts, na tous les 24 communes, botelema lokola toali kowanga makambo na biso. Mokolo wana bamona bamama ndenge nini batelemi, base déchaîner mpo to sauvegarder République démocratique du Congo. Cette fois-ci tokoki kotika te minerai wana. Ngai no efengeli tokende tozwa yango. Tobuki kutu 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 na mini, tobuki babangana, tobimisi bakolta, totekeli nde bapaya. Sikoyo bapaya bakomi kotindaka bana na biso, soki bakei baye nango basasi ye. Bongo wana ya mayele ebele bakoyiba biso bongo, bakoyiba basexe, bakoyiba mabele, bazoyiba biloko ebele koya kobomaka biso mpo richesse ezali ata na banzoto na biso. Ozali komona bana bayi mboka Kongo motweli na mayele, kasi babungisi yango mponi balobi boma peuple congolais nzala mpo yo prendre contrôle na ye. Wana ezali mindele nde bali kotinda bakonzi ya mboka ya Kongo. Mpe tala bato balamuka, totielaki motema bino moko bomoni esika nini bakomi. Tozali koloba makambo ya mawa mpe tozali kokende biso na kosukisa mpo ete tefe ezali ngonga. Kambo ya l'homme puissant ne change pas l'équipe qui gagne. Bandeko bangai, tosolola, boanalyse makambo oyo, bosala bacommentaire na bino. Makila na yo na ngai na kati ya telefone portable, banani bakosala yango? Mindele, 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 bato bakosala makambo oyo. Ekoti politiki, ekoti ekonomi ya biso, moyen biso moko tovivre malamu eyali te. Bayimboka Kongo tokufi nzala, misala eyali te, bakelasi eyali te, makambo nyonso pasi, hôpitaux eyali te. Talala baminganga kobomaka bango na mboka nini? Baboma minganga kaka na Congo. Moto arevendiquer droit na ye te. Biso mpo toali koyebisa bino, toali kaka na kebakeba, pamba te mikolo mosusu bato mpe babandi koluka kobomaka biso na nzela ya bapoison. Me lokola toyei kobunda etumba oyo, tozali na Nzambe Tata, bakolongaka biso te. Kasi yo mwana ye mboka Kongo, soki oyoki te, okoyokela nani? Mpo ete Nzambe akokita te mpo aya koloba na yo kaka na nzela na ngai mopanzi sango oyo naye kolobela yo, na nzela na ngai mama mobundela ekolo Kongo, na nzela na ngai mvuluzi aye komonana, na nzela na ngai mama Kimpavita ayali komonana, na nzela na ngai babundeli nyonso oyo bopesa bakombo bana Goma abunda na nganda. Bolobi nazali Martin Luther King, nazali bongo Jeanne d'Arc, bakombo nyonso wana nazwi, kasi eservi bino na quelque chose? Boyoka, boya, totelema, tobunda. Mboka ya l'occupation, baminerai na biso yali kokende. Ndeko, kolala pongi te, bakulaka losako ekino bisika nyonso bozali. Ingeta, ingeta na bana mvuluzi, ingeta, ingeta na lipasa na nga ino ya CNT, ya CMT Live, ingeta na papa Tedi ya TNT, papa Fosca Dikiese, grand frère propre. Ah, xx na Bela, ah, ya na nga moko ya soleil na molongai na yo. Vraiment, naloba nini? Gi Mapendo ya bolingo de la reine, Gi Mapendo ya bolingo. Tosaleli mokili, tozwi eloko te, toye na Yesu, Yesu akangoli. Gitika masanga, ozwa lifuta te. O Mapendo, tika milangwa, ozwa lifuta te. Yaka na Yesu, Yesu akokangola. Wana nalobeli la servante, la humble servante Adele, mama mokonzi, mwasi ya nguya. Ah, Anita Babe Foku, ye moto joliki ye te. Nakomi na suka baprogramme tangolano. Bondi ya botarde, bonoit na ntango nyonso émission ekokotela bino. Vive la République démocratique du Congo, vive la RDC. Bokomona noseya du Congo bajournaliste ya nguya, Mariam Bambeni, Badjibril, pourquoi pas Denise, bozozwa ye kala te. Tosavoure mosala oyo epesamela biso mpe tozali kobundela kaka ekolo Congo. Merci na bino nyonso, vraiment encore une fois merci na notre coordinateur, notre cordon, notre cordon Kabouya, l'homme puissant, les caméramens le plus sérieux de tous les caméramens. On ne change pas l'équipe qui gagne. Puissant des motos, puissant de l'homme, hein. C'est notre cordon Kabouya. Merci na caméraman na biso, mobali ya pembe, mobali ya pembe. En tout cas, il est mignon. Laisse-moi vous dire, non, je l'adore. Il est vraiment mignon, hein. Il est mignon, il est mignon vraiment. Asokolaka na miliki, biso tobombi ye. Pe merci mingi na Pape Dieu, directeur recherche stratégique. Merci na sango mokonzi para bemiso banga. En tout cas, ingeta, ingeta, kilame plus 49 bokila lokondo eframpekato olakala nkema ofakombolo babi singi na France. Boali mpenza ebele ya Fosca Dikesi na molongani mama Solange, Fondation Believe. A petite sœur propre, motu ya oseya ezozela oyo mpo ya kobebisa yango. Merci na Rita Mawete, l'enfant propre de London. Bino tout, babizu, babizu. Tokutana na mikolo mizali koya. Papi na Felonde, mobali kitoko, mobali ya pembe, grand prêtre, père ya océan de la presse. Olinga olinga te, ye nde akofungola mofinuku mpo bino bokota. Bye.